Soya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Nzambe ozali nyonso ya mokili Yesu Yesu Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Nzambe ozali nyonso ya Bana-Congo Yesu Yesu Olingo yawe Ozali nyonso ya Yahweh Nzambe ozali Tabomo Yesu aye awarase Yesu aye kopesa kimya yende mukangoli Yesu aye awarase Yesu aye na bomoi na biso Yesu mobikisi Emmanuel aye kopesa bomoi Emmanuel aye na bomoi na biso Emmanuel aye kopesa kimya yende mokangoli Emmanuel aye awarase Emmanuel aye nane Congo yende mobikisi Wamaswamika ye kopesa kimya Wamaswamika ye awarase Wamaswamika ye kopesa bomo yende mukangoli Oh, wamaswamika ye na bomoi ya ne Congo wamaswamika ye na mokili oyo yende mobikisi Tozongisi matondo na wamaswamika Emmanuel Mvolozi Simon Kimbangu David Edouard l'homme de la vérité, l'homme qui se cache. Amen. Tozongisi matondo donc lelo tozali journée ni toza lundi eza mokolo intercession te eza mokolo ya partage ya bonne nouvelle eza liloba oyo ezali toyebake tosalemi na liloba tomonisami na liloba oyo azali wa masomika Emmanuel Mvolozi Simon Kimbangu napesi bino nyonso mbote na kombo ya wa masomika. Amen. Amen, Papa. Amen, Papa. Mikolo oyo tozo traverse ba moment moko ya ba moment moko température moko ya bien te ya ba maladie ya ba liwa eza moment moko ezokende bien te et puis surtout tali pe na kati ya mokili oyo na mabele tozomona ba moment moko très difficile na ba situation ezoleka na ba Chine na Europe na ba mboka na biso na ba inondation eza moment moko wa masomika se a tomboli biso matoi est-ce que tozoyeba moment oyo tozoleka lelo bon nde yango wana nyonso tozongisi matondo epai na ye po Dieu est au contrôle de tout ce qui se passe. Bon, naza koloba na ba situation toza nango esengeli tozala toujours très prudent. Toza na prudence. Prudence ezali nini ezali tokotisa satana na mitema na biso te parce que satana profitaka na temple epai nzambe afandaka ye alinga ya kozwa monopole po ya banda kogide biso mais lelo toza na enseignement nayoki mpe pasteur Eric merci mingi mpona prédication na yo merci mingi mpe mpona mama ateyaki avant nzambe apambola ye mingi namoni
pasteur a parlé un peu sur ça. Tokotanga ba verset. Pona nini lelo tokoti na enseignement wana. Pourquoi toza na 4 puissances spirituelles? Oye memi biso na kati ya le 6 esprits. Oye za na 11 Esaïe 11:2. Ozomona Esaïe 11:2 et puis le verset 3, 4 et pesibiso force ndenge esprit de Dieu est manifesté. Tokotanga ba quelques versets za na ngobele. Mais tokotanga ba quelques versets pour na ko identifier biso ndenge nini photo zala. On a nini tozana besoin ya les 4 puissances spirituelles. 4 puissances spirituelles eza ye moko wa maswamika, mais a mi pesi na 4 positions, il y a tendance ya ko guider mukili, ya ko vivre na kimia na kati ya mondo yo. Cela veut dire que tant tozana 4 puissances spirituelles, donc motema na yo okozala jamais na infiltration moko vide moko boye. Toko parler sur ça aussi. Alors ndet toko yeba pona nini bato bazolo tape bandoto msusu za bien, bandoto msusu za mabe. Bon, toko mettre fin clôture na kati na biso que tozwa ba image ya mabete, ba vision mabete, ba rêve mabete, mais tozwa oyo ezali wa maswamika azolo bana biso exemple ndenge wa maswamika amonisami en live na mwana ya papa ya papa Michel mama Winene. Ozomona mwana wana amoni mwana zana ka âge 4 ans. Mwana wana moni moye kititi wana. Amoni wa maswamika mwana muke ya 4 ans. Ozomona. Donc puissance ya moyi za nzambe, moyi za lumière. Moyi alongolaka ténèbres. Soki moyi ya kiti batu faut ba se reposer pour mutu azaka na musuni. La chair. Bon, la chair est en temps où elle vivaka. Azan énergie na epeza na temps où azo vivre. Ozomona. Soki na pes exemple na bana mibali. Na bana mibali bazana ba énergie moko oyo il faut nzoto na ye ezwa repos. Ata mona mwasi. Mais na kena bana mibali pourquoi? Mona mubali okoki kozala toujours censé te il y a qu'à travailler 24 heures sur 24 sans que ton corps prenne un repos. Nazolo belala ndengo na poto koza pe na bana bazoyo kabiso. Mais vous comprenez lo nga nazolo bela, surtout na ba o baza ba marié officiel. Mon mobile il faut ozo un repos. Ozo mona soki repos ate énergie ekoyate. Soko za na repos to ke ne peut musalate. On est comme na biso tuna ba mama. Ceux qui ont la raté, aux énergies, parce que aux yeux repotés, énergie yaka na nzela nini, na tango moye kiti, siko olali pongi, énergie ye, moye oyo zwaki, na moye, moye oyo beta kiyo na moye, et qu'on travaille lobby, parce que il faut olala, on a consommé chaleur wana moye wana na nzoto na yo. Qu'on a ekoma productif aux hommes les soko sana ngote ça ne va pas mais kaka oyo alembagate alalagate azana ni esprit mais nzoto azana ba terme faut à respecter d'ailleurs on peut faut tout respecter quand l'esprit parle au corps. Donc il faut le corps doit respecter le mouvement de l'esprit afin que le corps traverse ces rotations convenablement selon la loi de l'esprit. Ozomona. Donc, ça makambo ça moi minene mais ça facile ce que vous comprendre te à toute une question. Na lobi bonde gine. Ce qui yosa dans les 4 puissances spirituelles tu fais l'infiltration. Ya makambo yozo le besoin na ordre te, makambo yozo ça les na ordre te parce que nous autres, ils ont un support esprit. Le support de l'esprit, c'est les 4 puissances spirituelles. Nde makambu yoko banakolo banabatu, nde ils ont un esprit. Parce que ils ont un esprit,
Si l'esprit maintenant te guide à ta place, yo offendi na yo esprit zo sala busala na ye. Nde yango moni ngala saka soki likambo na tuni wa masomika te na ko pesa réponse te. Soki na keneki mbangu par la chair na ko mona ke makambo ne bando boite pona involve papa na ngai te. Il faut na involve ye donc na chaye na kacha likambo na nga po ye a bénir yango. Nenge Yesu alobaki na Jean 17 na ndenga alobaki esengeli yo papa o sanctifier bana nanga oyo pesi ngai nga pe na sanctifier bango mais yo faut sanctifier ngai. Donc cela veut dire Jésus il a ayeba qui vérité ya le Père parce que si ndenga passer rika woto lobawa ezo kene bien soko yebi vérité ya le Père te tu ne peux pas comprendre le Père et puis on s'en makamuna ndenge na yo. Donc nous sommes dans la vérité, la parole de la vérité. Donc wamasomika elinzeza akoki koloba likambu te soki le Père a ordonné yango te. Soki Père a ordonné yango ye moko akofande la likambu na ye. Exemple etango tolobaki makambu ya to pesaka histoire moko ezoki mangai je ne me rappelle plus mais ezoki likambu ko pesaki bien te mais wamasomika salaki intervention ya kolobaka bino bozomona ke wamasomika azoloba par la chair. Wamasomika ne parle pas par lui-même comme la bouche autorisée. Wamasomika il parle par l'esprit du Père, par l'esprit de Saint-Esprit, pour bien parler. Ozomona, wamasomika lobaka na ndenge na yete. Parce que tant on a lobaka, nazana ye, teke nazo kene mabe, ye moka zo guide nga, azo conduire nga, kama loba nazo loba, donc yenda azo lingana lobango. Et ça volonté na ngate, c'est lui qui parle. Et ça wamasomika ite muto nazo loba, wamasomika na kaiche tozo benga, molimo santo mutazo loba na kaiche. Ndenge zo tozo mona na la bouche autorisée. Ozo mona, nde yangona, il faut tolinga ndenge wana bisope bana royaume. Tolinga ndenge wana. Soki okanisi likambu ya malamu pona wamasomika, Nzambe akosepela nango po Nzambe aza malamu. Nzambe azali bon. Soki okanisi likambu ya mabe pona mutu wamasomika akosepela nango te. Po Nzambe aza mabe te. Nzambe azali malamu. Donc il faut que toujours dans le bon sens. Pas dans le mauvais sens. Ndето romona ke wamasomika rolata biso par les 4 puissances spirituelles. Siko lelo tozo tanga fonctionnalité. Oh papa na biso to loba momuke. To tanga fonctionnalité nango. Po biso lelo to loba na wamasomika aujourd'hui ke to yambi yo. To yambi yo na bolingo oyo poni biso na royaume. Oyo salaki biso originellement avant to botama na maman. To yambi yo tozali bana na yo. Papa yaka kokota la kate na biso to yambi yo, to liaka na yo, to vivaka na yo. Lelo biso nyonso to prêter serment wana. Soki to silisi ndenge Nzambe akomema biso nde to okende na yango. Comme ça le problème ça va être décampé de nous. Ozomona soki ofongoli porte Satana koti Satana na koko conduire yo na bandoto na makambo ebele oza ko comprendre te ozo kansaka Nzambe mutalobelaka yo nda aloteki ndete ndete wana ezali wamasomika te masomika te. Na pesa bino exemple ya prophète mono loba kombote prophète alobaki comme na juin ya ozala président soka comme présenté boya kolongola yeso nini lelo juin c'est le cas ozomona esika bayeba ke muto azali prophète ya Nzambe bayeba ka un serviteur de Dieu na makambo ya zoloba ezokokisama
Yami bale, bayebaka un prophète de Dieu na ezaleli na ye. Pour prophète aza papa. Soki mwana sali mabe asili kaka. Po aza papa. Alingaka te ba saliri ye. Alingaka te ba bebisa ye. Alingaka te ba déshonore même mwana moko na kati ya bana na ye. Soki ba touché mwana moko na kati ya bana na ye. Parce que ye azali nani qui peut me répondre? Parce que ye azozwa place ya nini? Azozwa place ya nzambe te. Mais ye azosala musala nzambe azali comme qui? Ye aza nani? Azali babengaka berger. Berger alingaka te baya kobotola meme na ye totaba na ye. Il ne veut pas ça. Berger alingaka te baya kosokisa nani na ye. Alingaka te. Lelo tozobenga wa maswamika notre père berger. Wa maswamika azali nzambe le créateur. Oyo asali mokili mobimba. Meto sengi ye. Mais avant tobenga ye, ndenga zoloba nanga awa, ye déjà azalaka le père berger na biso. Azana ba titre na ye bele, ndenga na utoloba, lelo tobenga ye azala père berger na biso. Na lobi bien te, parce que ya lobi nanga nazalaka déjà père berger na bino. Omoni ndenga répondre na ye. Omoni ndenga répondre, nazo bisabino vérité ndenga nazalaka na ye. Abi azalaka déjà père berger na biso. Lelo to benga ye azala père berger na biso pona nini. Lelo to yamba ye kaka. To yamba nzambe plusieurs fois. Lelo na yamba nzambe nanga. Na ndenge na yambela ki ye hier te. Na ndenge na yambela ki ye lobi kuna te. Donc na zo yambela nzambe nanga na ndenge ya sika bolingo. Ezo bakisama. C'est ça ndenge to yambela nzambe. Ndenga lobaki lobi to fongola ye maboko. C'est ça dans ce sens. Mais il y a déjà papa na biso po toza na kati ya royaume. Aza déjà père berger to ko benga ya deuxième fois te aza la père berger. Ko azo sala musala omoni ndenge azo adonga zo mema ngai na ndenge tozo kende. Na ndenge tozo kende. Okoko mona homme de Dieu moko ta kozala ndenge wana na Kongo na kati église azo bonsa maloba na ye. Ozo mona atela mina stop. Azo tala nzela okende. Baza mibale te nazo bisabina solo loba soki wa masomi kazana ye nde bakomi 2 3 4 000 soki wa masomi kazana te azate ozomona donc ye nde yango na tokotanga passage ya Bible na Esaïe 11. L'esprit de l'Éternel reposera sur lui, esprit de sagesse et d'intelligence, esprit de conseil et de force, esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Amen. Amen. Na nyonso wana oyo totangi ezobanda toujours l'esprit de l'Éternel, esprit de sagesse et d'intelligence. Sagesse et d'intelligence. Esprit de conseil et de force. Esprit de connaissance et de crainte de l'Éternel. Sikoto bandi. Na l'esprit de l'Éternel reposera sur lui 2 points. Esprit de sagesse et d'intelligence. Oto kende na matière oyo nzamba pesi biso et uto leka ba quelques mois nzamba alobaka na biso nini si vous vous rappelez alobaka na biso toza na bilembo mine ya liboso kozala prudent kozala na sagesse kozala na discernement pe kozala na intelligence. Donc soki tozwi na kati il y a esprit de sagesse et intelligence. Tokomona ke sagesse na intelligence eza na kati ya maloba oyo ya pesa kibiso. Tozala na sagesse, na intelligence, na prudence, na discernement. Donc
prudence et discernement eza wana te. Ozomona. Donc, tu sagesse na intelligence. Na kena Bible. Tango roi David ba signé fo nani mwana na ye akoma roi. Nzambe bimelaki roi Salomon atuni ye eloko nini olingi na pesa yo. Eloko nini olingi na pesa yo. Roi Salomon a répondu qui est nini, bon répondre ngai. Toluka do maman lobi asenga ki sagesse na intelligence. Toluka verset wana oyo poto yeba eloko nini to uchwa to do tozo kende wapi. Molimo santo ako fongola mitema na biso ako enseigner biso au nom du Père, du Fils, du Saint-Esprit yende azote ya biso na ngai moko azote ya biso lelo. Toza kopesa réponse na likambo oyo mama Marie Yesu atunaki. Pour quelque chose na ye ezalaki bien. Na évite soki boza ko se rappeler na question na ye. Question na ye ezali ndenge nini okoki koyeba soki ozotambola na Satana to na Nzambe to makanisi na yo eza ya Satana be ya Nzambe to bandoto na yo eza ya Satana be ya Nzambe. Soki na lobe rere mama répète. En tout cas, tofongola pena miso ya molimo, mato ya molimo, nyonso ya molimo, oto yoka ndenge papa na biso, akolobela biso to yoka ye, afongolela biso ba système, oto comprendre ango. Ozomona. Je lis au nom de Wamasomika Emmanuel David, l'homme qui se cache. Pendant la nuit, Dieu apparut à Salomon et lui dit, « Demande ce que tu veux, que je te donne. » Salomon répondit à Dieu, « Tu as traité David mon père avec une grande bienveillance, et tu m'as fait régner à sa place. Maintenant, éternel Dieu, que ta promesse à David, mon père, s'accomplisse puisque tu m'as fait régner sur un peuple nombreux comme la poussière de la terre. Accorde-moi de la sagesse et de l'intelligence afin que je sache me conduire à la tête de ce peuple. Car qui pourrait juger ton peuple, ce peuple si grand? Dieu dit à Salomon, 11. Puisque c'est là ce qui est dans ton cœur, puisque tu ne demandes ni richesse, ni bien, ni de la gloire, ni la mort de tes ennemis, ni même une longue vie, et que tu demandes pour toi de la sagesse et de l'intelligence afin de juger mon peuple sur lequel j'étais fait régner. Amen, amen. Amen. Donc, merci beaucoup, amen. Donc, awa, Salomon asengaki na Nzambe la sagesse et l'intelligence. Nenge mama utoroba. Omoni yango ezali na toyoki ndenge Nzambe alobi na se osenga makambo susu te lokola la mort pona benemi na yo richesse te osenga oyo te osenga boye te l'écriture wana nyonso ezali wana totangi toyoki mama toyoki ndenge papa alobi mais Nzambe alobi osengi kaka la sagesse et l'intelligence yango oyo nde eza na premier point il y a verset 2 ozomona esprit de sagesse et d'intelligence. Esprit de sagesse et d'intelligence eza pona nini
Qu'est-ce que cela veut dire, la sagesse et l'intelligence? Biloko na mibale, eza na kati ya ba 4 points nzambe asengi biso, tozala na yango, sagesse, intelligence, discernement et prudence. Sikoyo, ndenge nini biso tokoki koyeba kozala na sagesse, ndenge nini tokoki kosala po tozala na intelligence, ezali koyamba wa maswamika. Poso na tuna bino question wana, on doit répondre on peut bien, mais na ba divergence ebele. Qu'est-ce que nous pouvons faire pour na tozala na intelligence, na sagesse, ezali koyamba nzambe. Yami bale ezali nini? Mais eza yami bale ezali te pour na compliqué. Mais après tokoki ko tia deuxième point ezali nini? Faut yamba nzambe liboso, faut connaître Dieu, savoir Dieu qui est Dieu. Dieu est celui qui existe. Chercher d'abord le royaume de Dieu. Donc chercher la face de Dieu. C'est ça le premier point. Motema na yo pesa na nzambe. Après, tango yo pesa motema na yo na nzambe, nzamba yebi ndenge yo zali. Donc na biso lelo ezali ko pesa motema koyamba nzambe. Koyamba wa maswamika. Siko tango to yambi wa maswamika, to koti na kati ya wa maswamika. Wa maswamika yambi biso to sa propriété. Ayambi biso to za na makambo ebele. To za na bandenge ndenge ya savoir vivre. Siko wa maswamika biloko alingi yango wana toza kolobela lelo. Qu'est-ce que cela veut dire intelligence? Nini tozala pour intelligence? Intelligence ezali kobanga nzambe. Sagesse, pardon. Sagesse ezali kobanga nzambe. Moto ya banga ka nzambe ye wana te atondaka na sagesse. Kobanga nzambe ebandeli ya sagesse. Kobanga otolobaka la crainte de Dieu, c'est le commencement de la sagesse. Tango toyambaka nzambe, toyambi nzambe na ba forme différente. Mais tango toyambaka nzambe po toza bana na ye, yango na toyambaka nzambe. Mais toyambi ye na bandenge ebele, toza ba hypocrite, toza ba nani, toza ba ndenge ebele, ba méchant, ba nini, na ba ndenge ebele. Tango toyambi nzambe, nde siko fotokota na mozindo ya sagesse na intelligence. Elingo loba kobanga nzambe. Kobanga nzambe. Siko na tuna question. Tokobanga nzambe ndenge nini? Yo yebi na yo liloba te, oyebi Bible te, oyebi pe nzambe ngo to yo yambi, oyebi ete. Siko tokobanga nzambe ndenge nini? Bokoma bocha ba point sincere na ba note na bino. Tokobanga nzambe ndenge nini? Nani akopesa biso tokozo ata 3 personnes va pesa biso réponse. Po nangina loba van bo répondre. Kobanga nzambe ezali boye. Soko bangi nzambe, nzamba azomona yo kobanga ye. Po nzamba lobi apesi biso ba point mibale na mokili. Ezali bolingo na kobanga nzambe. Yango na pesi biso na mokili. Kobanga nzambe eza le commencement de la sagesse. Siko tokobanga nzambe ndenge nini? Est-ce que tokozo 3 personnes va répondre biso? Alléluia. Amen. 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 Po na kati ya 6 esprits kobanga nzambe esprit de crainte ezali pe. Mais to banda ngona nusiko tokobanga nzambe ndenge nini? Kobanga nzambe na ba commandement na ye, na ba loi na ye, il faut qu'on respecte yango. Wana pe ezali la crainte de Dieu. Na ba commandement na ye na ba loi na ye.
bongo na tuni question soko yebi ba commandement na yete oyo yambi yesika oza bebe mama lobi awa kobanga nzambe na ba comportement na yo na etamboli na yo na comportement na yo na etamboli na yo na nzambe ba comportement na etaleli na yo na etamboli na yo na kati ya nzambe. Mama Chantal olobaki nini ko respecter ba commandement ba ordonnance. Alors omoni ba réponse de lobi nyonso misato eza ba réponse eza bien eza mabete eza oya alobi ko banga ye na ba ordonnance na ye na mibeko na ye kozwa ndenge nini koko ye bango ndenge nini hein allô papa so oza na sagesse alors allô papa oui koyeba ye na liloba na ye oyo apesi biso koyeba ye na liloba na ye. Bon, sikoyo natuni question contraire tolobi bien kotosa ye kotambola na ndenge na ye alingi ba précepte na ye ba ordonnance na ye ko respecter mais sikoyo eloko nini ezolakisa ke bato oyo bazobanga nzambe te sunene na kati ya kobanga nzambe boyebisanga moto aza kotosa te moto abanga me moto ayambi nzambe nazotosa lisusu nzambe te azobanga te te eza hypocrisie. Mais est-ce que hypocrisie eza malamu na nzambe? Bon, eloko nini ezolakisa biso moto azosala hypocrisie? Amen. Amen. Celui qui ne pratique pas la justice et qui n'observe pas la droiture de Dieu. Celui qui ne pratique pas la justice de Dieu. Comment papa nan, s'il te plaît? Pasteur Paul. Ah, Pasteur Paul, ok. Celui qui ne pratique pas la justice de Dieu. Qu'est-ce que cela veut dire la justice de Dieu? Oboya masumu papa. En observant ce Dieu. Donc, sikoyo tolingai kaka to comprendre ndenge kubanga nzambe ezali pona nini tozoluka sagesse ya nzambe pona nini tozoluka sagesse ya nzambe ezali kobanga nzambe me muto oyo azolobaki nga nalingaka nzambe nga nayokaka nzambe nga nasalelaka nzambe azoloba mpe balwa ya nzambe me na karaktere na ye ezolakisa ke azobanga nzambe te azolinga nzambe te. Est-ce que mutu wana azobanga nzambe? Est-ce que mutu wana ozwa sagesse? Azosala hypocrisie. Donc mutu azobanga nzambe te. Mutu azosala hypocrisie akozwa sagesse ya nzambe te. Akozwa sagesse ya nzambe te. Po sagesse eyaka na kobanga nzambe. Sagesse eyaka na kobanga nzambe. Pona nini ebandi na sagesse na intelligence. Po sagesse basengaka yango na nzambe. Sagesse basengaka yango na ndenge ya kobanga nzambe. Soko ozobanga nzambe, ozoyoka nzambe, ozolanda mateya na ye, ozolanda lwa na yo moko po olingo ozala confort. Oui, mutako kokende na erreur, ayebaki te na ignorance. Mais tanga ye koyeba, ngai nakendeke mabe, nayebaki te. C'est vrai, eza ndenge wana. Non. Eza ndenge mwana oyo toyebisa mama awa. Kosala erreur te, kozolota ndoto wana chaque jour, même rêve, elingo lobake nzambe mutu azoloba na yo. Non, ce n'est pas toujours ça. Même ngai na ba musulman bazako lobo, soko loti ndoto 3 fois, eza ya solo eza yango. Non, ce n'est pas nécessaire. Mais eza na ba point oyo nzambe azolakisa yo kezali ye. Tala contenu ya ndoto yo loti, tala contenu wana. Numéro 1.
soki yo sengaki na nzambe osengaki na nzambe okozwa réponse ntango yo ozwi réponse siko na lere wana yo okoyeba réponse wana eza ndenge nini okoyeba réponse mais soki yo osengaki na yo na nzambe te nzambe mpe alobaka na biso clandestinement yo osengaki te nzambe ayokoyeba biso likambo mais il faut discerner message wana nzambe alobi mais yo moko na motema na yo okoyeba nzambe aza nzambe bolingo nzambe aza accusateur te nzambe aza nzambe ya songi te nzambe aza nzambe ya désordre te nzambe aza nzambe ya bolingo ozomona sikoyo tokei na verset na oyo ya mibale tolobi esprit de sagesse tolobi sagesse ezoya na kobanga sikoyo intelligence eyaka na nini intelligence ezoya na kati ya sagesse po balobaka soki oza na intelligence oza na sagesse fo ozala mpe na intelligence biloko wana mibale eyaka de paire biloko wana mibale eyaka de paire donc eza nécessaire kaka te soki ozala na sagesse il faut ozala na intelligence mais sagesse ekotinda yo ozala na intelligence intelligence eza nini intelligence tika na tuna soki toyebaka intelligence intelligence elingo loba nini ese toyebi sagesse sagesse ezali ndenge ya kokamba sagesse ezali ndenge ya kosupervise wana mpe natunaki te sagesse ezali salomo asengaki yango mpona amema royaume ya nzambe o papa na ye atikeli ye donc ndenge ya kokamba ndenge ya kodirige ndenge okojuge bato soki ozali juge oza na sagesse te tu ne peux pas être un juge donc sagesse eza eloko moko ekosenga yo ozala na motema ya pio ozala na motema ya monene mpona kozala na sagesse motema ya monene bokomaka yango mpona kotuna bino sagesse elingo oloba nini sagesse elingo oloba motema ya olimbisaka motema monene elingo oloba quelqu'un qui pardonne quelqu'un qui ne porte pas la colère dans son cœur contre les uns les autres po azomona ke soki nakangeli yo kanda wana ekodétruire nga donc sagesse ebandi kolobela ye soki nasiliki kosilika na nga ekobebisa makambo sagesse na ye ebandi kolobela ye ça ne dit pas que mutu asilika te mutu fa silika mais faut silika na connaissance oyo eza logique oyo ezali ya nzambe yesu mpe asilikaki abebisi biloko bato babanda koteka na eglize alongoli yango ndenge nzambe asilikaka abomaki mokili ya noe abomaki yango donc pourquoi mpo mokili ezalaki futi etondaki bavirus partout ça ne va pas donc asiliki fa boma donc sagesse na ye etindaki ye asilika mpo soki asiliki te atiki mokili kaka ndenge wana donc ye aza na nkembo lisusu te aza na gloire lisusu te gloire na ye sekei ebando sila nzambe akolinga gloire na ye ekende te nzambe akolinga sainteté na ye ekende te akosala nini fati ya discipline fati ya justice na ye moni kanda eza na basansi wana mais eza na basansi te ke oyini mokili mobimba to osala mokili mabe non asauve 8 personnes ozomona amoni wana nyonso tu babebi mpo bayokaki liloba te bayokaki liloba asa kobenga bango bayokaki te asali nini asiliki mais mpona asilika ça lui a fait combien de temps qui peut nous répondre mpona nzambe asilika ça lui a fait combien de temps nani ayebi yango donc nzambe azalaki nano motema monene mpona asilika abopaki asalaki tu mais bayokaki te abengi noe tongelanga masuwa bato esalaki 125 ans na mabele tonga masuwa esika mai ezali te bato balobi oyo aza buta lokuta mpona nini esika mai ezalaki te 125 ans après nde nzambe ayo koboma mokili mais avant 125 ans nzambe apasataki mingi ça lui a fait des siècles yango na motema ya nzambe
elekaka munene mpona asilika ewutaka mosika trop loin ozomona toza kaka na kote ya sagesse. Donc sagesse ya nzambe ezali malamu tozala na sagesse ya nzambe, tozala na sagesse ya bato te. Beaucoup plus sagesse ezali nini? Nzambe apesi biso secret ya sagesse ezali mingi na kozala patient, na komedite, na kokanisa, kotuna na nzambe. Est-ce que boye les 7 points qui rendent l'homme malheureux, le premier point de ce qui rendent l'homme malheureux eza nini? Ne précipitez pas, parce que bato bakendeke mbangu bakendeke kokweya. Ne précipitez pas. C'est ça le premier point de 7 points qui rendent l'homme malheureux. Ne précipitez pas. Donc, ozomona nzambe yemoko a précipitaka te. Tant mosusu tozoloba ke nzambe azo libere nanu Kongo te, tozwi ba réseau bele totie, mais na kati ya nzambe eza ndenge wana te. Na kati ya nzambe aza na sagesse. Na kati ya nzambe sagesse na ye na intelligence na ye eza kosala. Même si Dieu a parlé na ngana bomo mokili lobi abomi yango te, mais nzambe volonté na ye na sagesse na ye ezozongisa ye nsima. Eningo loba te ke nzambe akoka kosala ngo te, non, mais nzambe aza na makambo na ye oyo esalaka na ye oyo biso na ngana bino toyebi te, mais tozobenga oka na mokuse sagesse na ye na intelligence na ye. Ozomona intelligence eza eloko nini na kati na biso? Intelligence elingo loba nini? Tokenda tana ba tokotanga ba verset après. Intelligence elingo loba nini? Mayele oto bengaka aza mayele eza nini? Intelligence eza nini? Amen, papa. Amen. Non, papa. Intelligence, c'est... Vas-y, maman, vas-y, papa. Papa. Désolé, vous pouvez parler, papa. Non, vas-y, papa. Maman loba, maman loba. Maman loba. Merci, papa. Merci. Eza maman Magdala. Intelligence, ezali habilité ou capacité à kosala eloko. Habilité ou bien capacité ya kosala eloko. Amen. Merci. Nana ko pesa biso lisusu intelligence elingo loba nini? Amen. Amen. Intelligence, c'est l'ingoloba. Et la faculté de connaître et de comprendre, qualité de l'esprit qui comprend et s'adapte facilement. Facilement. Bon, eza bien, ezali bien intelligence ce qui est l'esprit. Il y a aussi l'esprit de l'homme qui est aussi intelligent. Donc exemple na repese exemple, il y a bateau baza ba architecte ba osala banda kwa minene. Baza bateau netam sa samela na été. Eza qualité kaka l'esprit papa. Et donc eza qualité esprit. Il faut bien expliquer. Qualité de l'esprit, il y a l'homme ou bien nzambe. Il y a l'homme papa. Qualité de l'esprit de l'homme, qualité de l'esprit de l'homme, il faut le baga qualité de l'homme. Qualité de l'homme. Pas parce que sur l'esprit, il faut déterminer l'esprit ni l'esprit de l'homme dans l'esprit de Dieu. Amen. Donc parce que tu dois comprendre que nangana savino logo moko wana, hein? Nangana savino logo moko wana. Intelligence et utarapeka na nzambe. Batu babotamaka na ba faculté nengo utoloba déjà babotamaka nango omoni okoza na mwana topesa exemple na bana mwana za mayele na classe koleka bana nyonso ezali faculté d'intelligence abotama nango ozomona il y a aussi le faculté de l'esprit de Dieu en nous ozalaki na mayele wana te l'air baboti yo. Par exemple, na ko pesa exemple na ngamoko na saki dessinateur te, na sako sala ba dessin graphique te. Momoni tango na yambi Yesu, na musalonga na zo sala, na koma ko dessiner lokola na tanga na académie de beaux-arts ou bien na za architecte.
il y a classe. Mais non. Bokomona ba image na chaka atandenge na cha de ange bedongo do bazo. Ezali kaka ndenge na moni na image na komi. Mais faculté wana nengo na ndenge lobi ya kokoma propre za la nengo wana. Wana eza faculté de l'esprit de Saint-Esprit. Eza faculté sous ya mutu te. Donc c'est vrai, mutu aza na faculté de l'esprit, mais eza connaissance ya nzambe ezali ce qu'on appelle donc il y en a deux choses à l'homme. Il y a le don de Dieu. Oyo mutu azaka na don na ngo botami nango. Oza na don ya koloba bien, oza éloquent, pe batu mususu alobaka bien te, maza éloquent te, mais alobaka na ye bien te. Mais okomona ye azali trop intelligent. Mais alobaka bien te, forme na ye bizarre, mukuse tout ça bizarre. Mais azana talent, il y a intelligence na kati na ye koleka muto ya lobaka bien. Donc cela veut dire muto ba pesi don ya koloba, c'est ça sauf donc faculté na ye, na intelligence na ye, il parle bien, il est intelligent, il parle bien. Mais muto muso ne parle pas bien, mais azo sala likambo yo muto alobaka bien azo ko sala ngote. Nde wana za muto na mtabota mana don na ye. Donc tout ça na question na tuni. D'où vient l'intelligence? L'intelligence vient de Dieu aussi. Mais ils ont la faculté mi balé. L'intelligence humaine, oyo muto abota mi nango. Par exemple, nous avons fait ça, moi dans la classe. Moi, on a semblé la rater. Mais azama yele. Le professeur Bazo, batala moi no to moi na muta committee, azo beta na équipe moko ya bamindele, azo gagner bamindele. Donc vous comprenez, c'est l'intelligence. Intelligence. Ozo mona. Sikoyo soki toke na oyo tobota makanango na Jésus-Christ. Oyo tozali born again, tobota mili susu na Yesu, wana babenga kango grâce. La différence. La grâce de Dieu est déjà préparée tout entière. Grâce. Donc on peut ça exemple que la grâce la bouche autorisée. C'est la grâce. Donc on peut cet exemple mususu grâce ezali lokola nini? Grâce ezali définition grâce ezali eloko oyo yoko kaki kozwa na bomoyi na yote na bomoto na yote. C'est ça qu'on appelle la grâce. Eza cadeau oyo utaka kaka na Nzambe. Lokola ngai wa masomika nazwi pe grâce na ngai. Nazwi grâce na ngai. Lokola biso na royaume tozwi pe grâce na biso. Mais c'est toujours dans le plan de la vérité de Dieu, ce qu'on appelle la grâce. Mais grâce, c'est un package oyo et qui sera manifesté par l'Esprit de Dieu. Mais, donc, il faut aussi la pratique nango. Mais grâce, aussi la pratique nango te. C'est ça la différence. Mais donc, tu vas pratiquer ça. Par exemple, moi, la botami maele, il faut batangi ça, aza maele. Mais na kotangi ça, bazo tangi ça ye, ayebi ma mathématique nyonso tout est. Mais ayebi soko lakisi mathématique ozo tangi ça ye, azo ye bango koleka baninga pour dona ye yango wana. Le don de la naissance. Neti na kokoloba, ezana ba don mususu. Ndeki na mona ke paya ya mama na biso na koloba kombote. Mais mwana na yaza na aja 8 ans, mais nzamba zo la sanga don oyo mama acha nzambe acha na kati ya mwana wana titanga kokoma mukolo mwana wana kozala ndengi nini. Mais abota mana yango déjà. Tu vois? Donc par l'esprit, on peut voir de telles choses à venir ya mutu. Au moni yozabo ozalabo. Mais la grâce vient de Dieu. Mais grâce paix par tozo kango ou fele. To yekola kango te, grâce c'est le moko o yekola ngote, le kola na kati na so bato bazo ba vision. Est-ce que ba maman o ba so ba vision to ba papa? Est-ce que bo sala ba jeune ya 40 jours pour ozo vision? Non. Est-ce que beta ba jeune une année? Obeta ngote, mais ozu grâce ya komona kanzambe ya koyoka kanzambe koleka batu mususu oyo basala ba nini ba vision ba rêve
ozwi grâce ya kozwa mariage ya munene, grâce lelo ya kokoma na royaume ya koya kobala Yesu. Eza grâce moko eza kaka wa masomika nde abombela biso bana na ye, abombela biso bandeko ba mama toza na royaume. C'est une grâce. Bato boni do bazoleka royaume oyo. Ozomona bon, no, eza enseignement moko eza biso tame tokena malembe to continue on soutile tilo bido on appelle bino intelligence ezelo nene, intelligence ezale nenge ba mama ba na papa auto pesa biso réponse ça ba capacité. Intelligence ezale instrument d'intelligence oyo mutu abota makanango. Intelligence ebota maka mais sikoyo faut qu'il y ait la sagesse, parce que mutu a l'intelligence so ça na sagesse te. Les deux marchent de pair. Ce qu'on a la sagesse, on a l'intelligence, na koko pesa bino sagesse moko nzambe alagisa kingai boko sale la ngope. Mutuana azana mayele ya menuiserie, azana mayele ya kozala mécanicien te, azana mayele ya kozala nani te, mais azana sagesse. Sagesse na ye memi eboye. Asalisi bureau de réception. Ale engagé te mais à solliciter bateau yo bayebi menuiserie oyo ezali administratif oyo ezali boye a sangisi bato wana na bureau na ye. Albi bino bato bozana ba talent oyo na sangisi bino na ngai moko poto zwaka lipa na biso. Cela veut dire ngala obana ko sala marketing ko publier ba misala na bino na kombo ya business ngai na tie. Na business na nganga na tie. Sikoyo bino wana ko soka ba client, exemple yoza menuisier, oza architecte, oza nani. Ba bengi yo na téléphone, na ningo ya ko salela ngandako, na ningo ya ko boxela nga armoire. Tango yoso ko no boxela armoire, tango silisi o pesi facture. Na facture wana yo pesi, yoza mukolo musalo sali. Mais mutu oya a organisé yo po ba benga yo kondo sala okofuta ye exemple 20%. Nazo pesa exemple. Okofuta ye 20%. Yazo zo ba 20% na ye 10% na ye parce que azo rassembler ba intellectuel. Mais celui-là, il est sage. Yango zo mona sokoza na sagesse, faut intelligence pesala. Sur intelligence c'est ça ne va pas. Si qu'on Nzambe nani ki roi David après mon Salomon asengi sagesse na intelligence asengi biloko wana mibale eza mutuya sikoyo na royaume nazo bisabino Nzambe apesi biso ango 6 apesi biso yango 6 ebandi na sagesse, intelligence, les 6 points qui viennent par un esprit seulement, qui est Wamaswamika. Apesi biso yango 6, Salomon zalaki nango 2, biso tozwi yango 6. Est-ce que nazo tuna question na 6 biso tozwi yango oyo Nzamba a oe roi na ye azala na si nani wana bénédiction wana ekeiti na peuple israélite pona nini ezali si Nzamba zo répondre ngai pona nini ezali 6 option ou bien onction ya esprit saint pona nini ezali 6 qui peut me répondre pona nini ezali 6 pona nini répondre maman nazoka yo l'étoile de David papa toza bato royaume de David wana nani wana Mama Marie Yesu papa Maman Marie Yesu ezali 6 parce que ezali étoile de David. Amen. Nana ko pesa biso deuxième réponse eza bien maman. Nana ko pesa biso deuxième réponse. Amen, papa. Maman Maïtala, c'est les 6 déclarations du royaume. Les 6 déclarations du royaume. 6 déclarations du royaume, ezali nini?
si déclaration de royaume eza nini? Amasomika yemoku. Et se présenter au Masomika, c'est vrai, mais tout qu'il na sens moko bien. Nous surtout ata nous surtout zoloba, c'est au Masomika. Mais faut tout comprendre peu détail nango. Si qu'on les six déclarations, ezali nini na mabele. L'étoile de David, papa. De vie. Maman Magdala. ezali règlement oyo nzambe apesi biso mpona koconduire mokili na ye. Mpona koconduire mokili. Bino to bolobi bien. Masomika eza bien, mais ezali règlement. Règlement na part musoto obenga ngoni. Ordre. Les lois. Les lois. Les lois. Les sentiers de Dieu. Les lois. Les lois. Yanzambe. Attention que la loi, c'est l'étoile de l'éternité. C'est la loi. Les lois de Dieu, namabele. Et ça a combien de déclarations? Et ça a combien de déclarations? Combien de déclarations? Quand tout ça n'a pas été sika, basana kati basana peso ba yoka biso. Et ça a combien de déclarations? 6 déclarations. Et ça a 6 déclarations qui symbolisent quoi? Qui symbolisent l'étoile de David. Qui symbolise l'étoile de David. Qui symbolise encore quoi? La création. La création. Alléluia. La création. Alléluia. Osomona. Donc, cela veut dire que Piso, papa na wuto yoka passer Erika Lobi, nous sommes des représentants de Dieu dans le monde entier. Biso bana ya royaume. Na ibisabino. Yango wana. Masomika zo embelanga nzembo lelo. Lobi elaki 5e jour. Na ibisaki bino. Esengo. Na ibisabino. Il faut tout exercer makanise na biso. Ma pensée na biso. Ekota na kati ya royaume. Ekota na kati ya royaume. Ezala na distraction te. Ekota na kati ya royaume. Cela veut dire elingi koloba. Tozala vrai bana ya nzambe. Na kobanga nzambe. Na kolinga nzambe. Tozala vraiment na kobanga nzambe. Na hypocrisie te. Tozala pena na vérité. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Pamba te, kozala na 6 esprits, na kati ya vi na yo, eza likambo muke te, eza suka, ebandeli pe suka ya mukilia. Na kati ya royaume, toza na combien d'amendements? Otoloba pona batesika bayoka. À part les 6 déclarations. Les 6 déclarations à part te, et il y en a combien d'amendements? Et ça combien? 12, papa. Et ça a 12 amendements. La tunique question. Est-ce que c'est un amendement nyonso? Non. Amen. Non. Amen. Non, nous tous on a combien d'amendements sikoyo? Mais ça. On a 3, papa. 3. 3 amendements. Mais est-ce que les 3 amendements c'est tondi? Non. Omoni que azo meme biso malembe nyoso neza na kati ya livre ya Saint-Esprit. Nyoso na se komama nango. À part les amendements eza nini? Peut-être beaucoup comprendre te. Na bato kala, à part les amendements eza nini? Dans répondre bien pour na éviter. À part les amendements ezali les objectifs. Le mariage. Les objectifs. Et puis, nana rosala ba objectif. Biso ou bien Nzambe. Nzambe ye moko moto au désigner ba objectif. Il y a ba déclaration na ba amendement.
ba objectif elingo loba nini misala oto ko sala yemoko nzambe ako désigner yango exemple yo zali roi na royauté na yo ekozalaka boye nzambe a classifié ndenge musala na yo ekozala. Ce sont les objectifs. Bato baza kokanisa ke royaume biso tozali eza petit royaume. Je vous dis, c'est le royaume de la vérité qui est grand, qui est lui-même Dieu. Ce qui toza na 6 jours de création na royaume, cela veut dire que nous avons le monde. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Alors, siko to tangi mingi wana, to ke siko na oya mi oye elandi esprit de sagesse et d'intelligence, to ke na oya elandi esprit de conseil et de force. Esprit de conseil et de force. Conseil ezolobela biso nini? Force ezolobela biso nini? To ke na conseil. Conseil ezolobela biso nini? Pour pesa biso ata verset oto lobaka mikolo nyonso. Emmanuel, Saint-Esprit. Conseil ezolobela biso nini? Esprit de conseil. Conseil ezolobela biso nini? Hein? C'est Emmanuel, papa, le Saint-Esprit. Non, c'est Emmanuel, c'est vrai. Mais tozoloba conseil elingi koloba nini? Tozo kota pe moins détail muke. Pour te comprendre conseil on a to pe ça peut ba verset la Bible, zelanga na ke na ba verset la Bible. To ke na Psaume 32 verset 8. Psaume 32 verset 8. 0. Papa, tanga Psaume 32 verset 8. Je lis au nom de Wamaswamika Emmanuel David, l'homme qui se cache. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai et j'aurai le regard sur toi. Amen. Amen. Natangi yango bien. Je t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre. Je te conseillerai, j'aurai le regard sur toi. Awa Wamaswamika, Jésus-Christ, azoloba, nakobanda construire yo, et te montrerai la voie que tu dois suivre. Nakolakisa yo nzela oyo yo okolanda. Nakokonseye yo. Nakotia lisu na ngai na yo. Nazala ndeko moko na koloba kombo te akufa. Nzamba alobaki na ngai yebisa ye. Nazala mission oyo nga nazala na bombeli ye na pesa ye. Me nazali ko observe ye. Nazali ko observe ye. Soki akoki ndenge nga nazomona ye na kopesa ye mission. Me mutu wana akufaki. Elingi koloba nini? Topesa réponse. Nzamba zopesa mutu wana promesse. Naza ko mona yo, naza ko observe yo. Naza ko observe yo. Me soki okoki mission nga nazopesa yo, na kotia yo na place ya munene. Elingo loba nini? Me mutu wana akokisi te akufi na ye. Me nzamba lobi kaza ko observe ye. Tango nzamba za ko observe yo, donc nzamba ko protéger yo, nzamba ko kopisa makambo po nzamba pesi promesse, aza ko observe yo. Me yo kufi, okokisi mission nzambe te. Elingo nde olobi ubanga nzambe te. Nana ko pesa biso réponse mususu. Mutu wana nzamba pesi promesse, me akufi. Elingo loba nini? Ezali ndenge toza na royaume. Toza na promesse, toza na royaume. Tozo fanda na royaume,
tozolia na royaume. Mais ceux qui tozoyoka te, quelles sont les conséquences? Siko nangina kende mwa muke, nangina nazonga sima. Na bengi mutona na ebi setala nzamba lobi azako observe yo. Soko kokisi likambo ya tie, akopesa yo likambo munene. Me mutu wana kufi. Elingolo banini. Anandaki message nza. Hein? Azangaki prudence. Azangaki prudence. Et ça peut faire bien. Abangaki nzambe te. Apa, il faut la patience. Na likambo ya nzambe. Non. Hein? Ayokaki conseil te. Ayokaki conseil wana te parce qu'alandelaki yango te. Soki alandelaki yango, soki alandelaki yango, alingaki kokufa te. Nzambe alingaki koprotéger ye. Nakena Moïse nzambe apesi ye promesse ya terre promise. Moïse amoni terre promise na vision. Nzambe alakisi ye. Est-ce que Moïse amonaki terre promise? C'est surtout une question. Amonaki une vision ndenge balakisi ye. Mais est-ce qu'akotaki yango? Akotaki te pona nini? Désobéissance. Désobéissance ezalaki place nini? Tango balobaki na ya beta une fois, libanga ya beta ki 2 fois. Ya beta ki 2 fois, mais pona nini na beta ki 2 fois? Pona nini? Na kanda. Balobaki na libanga beta te me aloba na libanga. Aloba na libanga me ya sala ki yango te ningo loba nini? Négligence. Désobéissance. Non. Teza yango wana te. Yeba tala bon. Colère, papa. Colère. Amen. Colère. Kanda ekoki kolongola mutu na plan ya Nzambe. Kanda. Parce que ya yoki. Na yokaki malamu te. Pasaki na kanda. Soka salaki na kanda te. Alingaki ko yoka ke loba na libanga. Me ko beta na libanga te. Lokola salaki na kanda. Asali entrée satanique. Ayoki lisusu Nzambe te akeko yoka na inverse ke bete libanga. Soki oza na kanda, tu peux dévier beaucoup de choses dans ta vie. Ne précipitez pas. Est-ce que tu comprends? Kanda esaliye atambola na ndenge Nzambe alingaki te. Metana musala Moïse asalaki. Nzambe asali nini alobi te. Yo fo zonga. Zonga nano mutu musa remplace yo. Mais Nzambe alingaki ye kaka. Nzambe aboka bana na ye te. Siko Nzambe asalaki nini? Il faut vieillir kuna. Moïse akufaki na âge ya vieillesse. Akufaki na jeunesse te. Tant on a ça la classe, oh makambo oh tozo lobo. La classe va expliquer ngo biso boité. Ba tunika question, est-ce que Moïse akufaki pona obéissé ki loi Nzambe te? Ba on lobi te, akufaki pona nini pa koma ki vie. Ba professeur ba lobi oui, akufaki pa akoma ki vie. Mais pona nini akoma ki vie? Po Nzambe alingaki akoma vie po mona akoma na terre promise te. Soki Nzambe alingaki akoma na terre promise, nga akoma. Vieillesse na Nzambe zelo kote. Oso comprendre. Donc, nde yango wana Nzambe apesi biso na deuxième position après l'esprit de sagesse et d'intelligence. Ayoko pesi biso esprit de conseil et de force. Mais si quoi esprit de crainte de l'éternel to lobango na semande yango les exemple to pesi ya Moïse. Mais lokonde tozo lobawa déjà esprit de conseil et de force. Ozomona esprit ya conseil to lobaki
conseil elingi koloba nini tolobaki yango te tokende na makambo mosusu me ndenge nayebisa bino conseil nde yango na totanga na verset psaume 32:8 parce que nzambe alobi na construire yo na conseiller yo na kotia regard na nga pa yo ezali conseil le plan na abokeba na bamakele soki mpe na Esaïe 48 verset 48 soki na Esaïe 48 verset 17 et 18 tika na tanga po tokende mpe rapide verset 17 et 18 okomona ainsi parle l'Éternel au nom de Jésus ainsi parle l'Éternel ton rédempteur le Saint d'Israël moi l'Éternel ton Dieu je t'instruis pour ton bien ozoyoka je t'instruirai mais awalobi je t'instruis pour ton bien eza pona nzambe te eza pona bien na yo soki nzambe alobi je t'instruirai elingi koloba eza pona bien na yo nzambe azalaka bien ya libela nzambe azalaka bien ya libela aza glorieux ya libela osomona je t'instruis moi l'Éternel ton Dieu je t'instruis pour ton bien je te conduis dans ta voie que tu dois suivre oyoki ndenge alobi na psaume 32:8 azoloba wapi 8 donc alobi je te t'instruirai et te montrerai la voie que tu dois suivre osomona awa lobi voie donc la voie que tu dois suivre je te conduis dans la voie que tu dois suivre yoka susu alobi na alobi oh si tu étais attentif à mes commandements soki ozalaki koyoka malamu mibeko na ngai ton bien-être serait comme un fleuve et ton bonheur comme le flot de la mer soki oyokaki ndenge nazoyebisa yo na construire yo mpo na bolamu na yo na kokonseyaka yo na kotia lisu na nga etalaka yo soki olandelaki ngai nde ba bien-être na yo elingaki kozala lokola ebale donc bonheur na yo comme le flot de la mer yango na bomona nga beaucoup plus kala na banda kosala ba prière na nga que ta bénédiction nous descende comme le flot de la mer c'est ça le bonheur ma pamboli ekitela biso lokola mbonge ya ebale po mbonge ya ebale esilaka te ezalaka na saison te j'ai beaucoup prié pour ça pour ezalaki ba secret oyo nzambe azolobela ngai ntango nazotangela bino liloba oyo nafandaka na Jésus na mesa madame na nga akoti na ba shopping nga natikali na voiture wa masomika bimeli ngai na mesa vis-à-vis boye azotangisa ngai na bible oyo nazotangisa bino natangaka baécriture ya bible selon sa vérité ndenge amemelaka nga natangaka bible bitangela te oyo naluka verse bo te fona landa ndenge ya lobi je t'instruirai parce que nzambe ayebi parole nini ya kotia parole nzambe akotia na songolo eza yango ta kotia na songolo mosusu mutu na mutu aza na bafingerprint na ye aza na baprinte digital na ye mutu na maboko na yo tala maboko na yo donc ndenge batie banzela na suki na yo na crâne na se makolo eza ndenge moko te na mokili mobimba donc mutu na mutu aza na likambo na nzambe azolobela ye mutu na mutu aza na likambo na nzambe azopesa ye soki ngai lelo nzambe alobi nakende Chine akoloba na bato nyonso tu teke bakende Chine alobi na yo kende Chine kokende mpo zongi mpo ezali commandement ya nzambe me mutu mosusu akende bakutana baproblème business esimbi te mpo mutu na mutu azali na
formation ya plan de la vérité na kati na ye nayebisaka bino fo tokende na desine ya nzambe tokende na ngulungulu te tokende na desine de la parole tokende na voie de la desine nde yango nalobi soki ozalaki attentif na maloba bacommandement na nga oh mama Chantal Beka lobi le commandement de Dieu yango neza kolakisa kobanga nzambe po tozwa sagesse na ye ozomona soki tokenda kobanga nzambe obakomona yo zoba wana ezalaka biloko ya liboso bamonaka bana nzambe babangi nzambe bato bakolinga yo te po ozolinga makambo na bango te oza lokola bango te okozala quelqu'un qui est éloigné. Mais parce que tu es éloigné, parce que tu es avec ton Dieu. Bato bakoki koya kosangana na yo. Mais bakokomisa yo na plan ya nzambe te. Je vous dis la vérité. Bakokomisa yo na plan ya wamaswamika te. Soki bakokomisa yo na plan ya wamaswamika. Kuna nini tango yo kozwa problème. Bato wana nyonso bakosalisa yo bika te. Je vous dis la vérité, rien que la vérité. Et comment que komi ya nzambe. Et tika lisusu ya songolo te. Et komi ya nzambe. Pela sonande tozalaka mayele te. Likambo eza yanga na nzambe. Ya mutu te. Nakoka associer ona batu te. C'est pour moi. Soki nakomi ko associer likambo na nga na batu. Kotunaka batu. Kopesa makambo na batu. Ah, nzambe sepelaka te. Okoteka likambo na yo kitoko babotoli yango ekei ozomona je t'instruirai qui va t'instruire c'est Dieu seul wa maswamika Jésus-Christ de Nazareth yango na Jésus akoloba plus de 71 fois na Bible tout ce que je vous parle ne vient pas de moi ça vient de mon Père lokumu na papa ça vient de mon père. Yangona soki lelo toko yamba maloboyo ya conseil. Landa conseil. Conseil à nani rolanda ya nzambe. Dieu nous parle d'une manière, d'une autre façon. Na kele susu na conseil kaka. Lelo oyoki mutalote le ndoto. Ayebso na lote le ndoto boye. Ezali nzamba lobeli yo. Yamba loba merci mingi na ndoto pesinga. Na ko méditer pe na nzambe. Nzambe pa toucher ngai. Koboya te. Mais pesa mona nzambe. Boya te. Ateza ya mabe. Ne refusez pas. Mais zongisa yango na nzambe. Parce que nzambe pa koko lobela yo songolo. Nzambe koko lobela yo ba nature ya mukili. Nzambe koko lobela pe na yo moko. Nzambe koko lobela na ba parents na mobali na mwasi na bana pe. Ezali conseiller. Par rêve, par vision, et ça, Dieu nous parle. Dieu nous parle. Nzamba ko lobela biso na mutu pe to mone mutali boma. Mais ça mutali boma te Dieu nous parle. Dieu nous parle. Nzamba za ko tia prophète ni nona za koma lo wala mutali boma. C'est qui là? La Bible. Prophète ni nona nakanisi prophète Esaïe papa donc Esaïe to quel sous Esther po bikisa bana Israël amichaki mutali boma azu putulu atia akoti bana bakoma bata maboma batu ba putulu donc jeune on se comprendre donc Dieu nous parle de cette façon aussi. Na nenge moko ke to prétendre te o po ya sala inengo na tinga na sa soki nzamba lobi tokene na jeune donc ye akomema kabiso c'est ça qu'on dit l'esprit de conseil tant que nous tokene na Belgique na lobaki loko na l'air nyonso ba maman sila nde bazako sala mission ko tokene Belgique mais maintenant c'est maman sila ngai dans kondima tokene na Belgique te soki nzamba lobi te Soki wa masomika lobite, ça nous a fait une année, on a même oublié le plan. Mais ti nzambe ayeko lobela biso. Ozomona nzambe a confirmé biso to kendeki Belgique ezalaki succès. Parce que to yoka ki conseil ya nzambe.
tozalaka na précipitation te na kozwa badécision. Titre oyo ya conseil oyo eza malamu nazoyebisa bino na kombo ya Yesu. Foto oyoka conseil ya Nzambe biso na kati ya royaume eza na mama moko na sololaki na ye ayebisi nga alobi nandaki natuna question mais ntango sambeli azwi réponse na prière osalaki nazwi réponse na nga na prière donc Nzambe a répondre ye na kati ya prière nga nasalaki. Quelle sagesse! Ye moka comprendre que prophète o répondre nga na question na tunaki yo po Nzambe répondre biso na prière yo sali Nzambe ya kopesa biso réponse. Ozomona? Donc c'est ça l'esprit de conseil oyo wa masomika azolobela biso na moni lelo tosuka na esprit de tout pema na esprit de conseil to clôturer na po eza enseignement moko eza munene trop tout pema esprit de conseil eza quoi encore l'esprit de conseil yaki quoi attends un peu parce que eza na deux formats eza 3 formats eza na qui fait 6 esprit de conseil et de force. Donc, tokoloba ya force, lobby, tokende lobby ya force, token na connaissance, na crainte de l'éternel. Donc, il y a force, tokoloba po ya force, et vous allez pe moulai pour te comprendre nini Nzambe abengeli biso na kati ya royaume. Yangana totuna ki ba question, il y a déclaration, il y a royaume na biso eza combien eza 6 totuni amendement tolobi eza 12 pona nini amendement eza 12 kuna natuna ki question te prêtre nini na koko répondre biso awa que amendement ezali 12 pona nini eza 12 chiffre 12 pona nini eza 12 ezolakisa biso nini? Les 12 tribus d'Israël. 12 tribus d'Israël. 12 tribus de l'Israël. Amen. Donc, Nzambe aza mathématicien. Likambo nyonso eza na calcul ya Nzambe. Likambo nyonso eza na puissance na force nango. Omoni royaume ekozala na 12 piliers ya Israël. 12 piliers ya Israël. Et qu'on représentait le monde entier. Il y a apesi biso 12 amendements na kati ya royaume. To bandaki déjà kotanga amendement, ezali transition, ezali constitution. Okendeki na mariage, 3 amendements. Etikali 9 amendements. Ezali tozala musala ebele na royaume moyo. Ozomona livre na sala kawana. Livre na lelo soki toke to komata na ba 1800 pages. Soki lelo to tia na livre. Leur prophète nani wazana na kinwana abane ko kangisango ezalaki nyonso te ezalaki kaka pona livre ba bengi la rédemption du Congo. Et comme qu'il y a 600 quelques pages. Mais bon, tout le biloko eza ba désordre te mais eza ebele lelo toko koma ba double to 3 fois na makambo ne surtout aussi lelo na royaume wana ezalaki depuis 2018 bongo lelo tozu 2 ans eza combien ozomona tozana musala na kati ya royaume ebele yango na tozuluka ba sage ba intellectuel mutu na mutazana musala na ya usana na royaume musala eza mukete eza munene nde yango na lere yango oyo mutu nyonso ayeba valeur na ye na kati ya royaume mutu nyonso ayeba aza na kati ya royaume nyonso abanga Nzambe pourtant eza susu musika te Nzambe azotanga mikolo na ye ye kaka mutu ayebi to presse ye pete biso nde tokokisama nano tokokisama
kokokisama na biso na nzambe ezali nini ezali rédemption Congo azala sauvé nzambe azomonaki biso na royaume oyo tokososola mokili tozokokisama te biso fo tomikokisama tofrene nzambe te nde yango wana omoni ke motema na nga ebetaki mpena makasi fo totanga le 6 esprits tofanda na le 6 esprits oyo akolanda yango apartir ya lelo akomona ke ndenge nga nalobaki toyamba bamaswamika tokoyamba bamaswamika ntango nyonso motu nyonso ayamba ye na ndenge donc toza kopartage motu nyonso ayamba ye à chaque instant okoyambaka mwana eza lokola bebe na yo botisika lelo yo kuta ya komi joli aye kitoko lisusu okoyamba mwana na ngai yo ntango ozomema ye yo moko ozosemba bebe na yo donc ozoyamba ye chaque jour ozoyina ye te ozoyamba ye mpe ndenge moko te okenda na magasin osombela ye mwa robe moke ya mwana poudre ozochange koyamba ye au fur et à mesure bebe azokola yo mpe ozokolisa bebe mpo yo nde ozoyamba ye mpo aye na maboko na yo yango wana fo toyamba mpe wa maswamika ozomona donc nzambe atalaka mitema ozomona sagesse eyaka na kolinga na bolingo na kobanga nzambe intelligence nzambe sapesa moto na moto dona ye mais à partir ya kobanga nzambe nzambe mpe akobimisa intelligence na yo mpo eza nyonso eza ya nzambe kaka na mindele makambo basali na mokili oyo eza kaka sagesse ya nzambe nzambe nde alingaki ezala ndenge wana ozomona donc nazala na temps tokontinue mingi te natala na air nini sikoyo tokomi deja todepasaki même air todepasaki deja air donc nakanisi mapamboli ya wamaswamika emonisama na biso nyonso l'homme de Galilée, l'homme du jour, l'homme de tous les moments, l'homme qui se cache. Tozongisi matondo epai na ye na pesi liloba epai ya Pasteur Eric